bato bapona Barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezo dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te Vous avez totalement raison, il y a qu'à réagir, ne besoin réagir wana. Mais n'a pas accepté en jamais. 0D. To soit Kimbongo, to lié ango et to pesi bangote. Deuxième mission, il y a Top Vision, le boss Yves Lubamba. To lié Kimbongo wana, tant to sali mission na ye, to lié Mbongo et to pesi bangote. Mais par là vous voulez me dire que oui, mission auto tu sala susu, yemu ta pesi mission ango petit wana, mais to lié Mbongo to pesi été. 01, je n'ai pas compris. C'est que très important, il y a au savoir les actes. Ma fouta y a un tabac et il y a ma moto. C'est ça aussi. Du moins, benga bango et tout pandaché. Et puis, l'argent aussi, une partie n'a fini. 0D36. N'oublie pas. Na sala mission au ngai moté. Na sala quand on a bino. Yango moni soki to sali ko parce que au moni ba baron o no so batambola na bambongo wana. Bambongo wana ezaka ya bangote. Ezaka ndi ya biso. Donc tant que nous sommes obligés de récupérer l'argent. Ok, c'est ça. Nous sommes comprendre. Mais il ne faut pas oublier que oui, nous avons un éclairé. Mission auto, il y a les garçons en question. C'est la fille. Il y a ça qui est mission. Mais tu ça y est, tu m'as posé la question ici. Que oui, balia que ma fout en tabac dans la moto. Mais n'oublie pas, ma fout en tabac avant ils ont monté, il faut ma cale ça. Ma cale c'est la fille en question. On a un numéro naïe. Et zo les catés. Ok, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Donc il faut tous ces numéros les cas, c'est bon. C'est bon. Nous vivons ensemble. Nous mourons ensemble. C'est ça j'aime. Vous allez libérer mouvement. Comme d'habitude, tout ça va toujours. Et n'oublie pas, je compte toujours sur vous. C'est ça. Vous êtes mes potes. Tu travailles dans Moussala Oyo, Yamoundé et Zolié, ça va famille Nabiso. Tu sais quoi? Au moins, tant que tu es dans la boîte, bon, moi, tu es au Panzabalar, tu es au Bois Kabalar, tu es au Gazo Bangabiso, c'est ça aussi. Tu es au Panzabalar, mais bah, yébité, c'est ton fait. Bah, yébité. Et la sister là, on peut dire dans le Bois Kabiso, au PC $50. À Boya. Mais à yébité, et c'est quand même un beau. Non, mon akimbois, zob imbécile, $50. J'avais besoin. Eh, na lubaki na bango bakela na porte lupango. Allez, ba bese resi ba kuti awa, ba kangeli ngai mwana bakena ye. Bakena fâché, bakangi ye bakena. Et pas bakena ye tu yebite. Fâché yeba pe butakote mutasuka kale porte te. Lubila pe, lubila bande. Ok, fâché ba bakangi ye. Pour la kumbuka compagnie, ibunga ki akuti na kia ndaku, akuti na kia mbongo. Bazo compagnie ne bakangisi mo. Bakena ye. Ye ba una compagnie, ça me tient. Akati. Mais pourquoi ne pas dire pourquoi porte que vous la boité, porte que tata mishana je te côté fâché mu te côté mutasuka. Suno ngana kusana. Pesa kasi ngana benga kasi. Mais akubenga nani? Ipa imwana ke yiba nete. Ta famille na pesa ngo ba kuyeba te. Yo boy. Tala likolo ya télévision ilanga ba pesi. Ba pesi na ngai zawa. Ba pe mbongo ba dia ngo di shoot. Ba pesi yo mikala leta. Ba chama bende tu dia ngo di shoot. Mikala leta. Tata zo luka mikanda na yo ba mikanda. Eza ba kite. Kalite oya musala na yo na kisala. Na lubaki na fâché. Keba mwana mwasi wana azanga ndoki te. Ye mutu amvude mwana. Amvude mwana. Tata mani mateye comme tout est pas ya la paix. Omoni fâché ba zo pe kisa ya tu yo kata chiko to bando ya ndela pe to tsuka wa. Tuka na komi. Tu kende kuna na compagnie. Sauf que tu comme na compagnie, tu lubi biso ba famille a fâché.
balakisa biso place nini batie mwana na biso kanga ndako kasi zwa mikanda ti buyi otikala na ndako boso bayizongiso bayo bakoyo ozosu ngai bakuya kuzwa oyongelelika bakoyo ozosu ngai sika tokende ino tende bazala te so bakanga bakoyo ozonga mpona mana dankete bakoyo ozonga ti boso bayo ozonga omema kadi ye deja mana dankete bakanga bazwaka bato oyungana batikali bayo ozonga obetata yo tika biso vi baye tokende boyo pokolobani kuna yo yebisa biso kasi yo bulubani ngana oloba nga ndi bafashe nga yaya na ye boyo olobani yopoza kulanda ye tokikabisha bongana otiboso bayo ozonga kakisa baye mpe okanga ngai kato Je sais que oyebi mosala nasalaka oyebi mosala nango esengaka na demeuré tomolai célibataire te par rapport à mambo ekomelaki na alors j'avais vite fait nalakisaki yo la fille que proposaki nasalani vie ensemble alors étant que le responsable de ma famille nakokosola na moto mosusu te ka yo nde kokosala oyo ede ngai okende tokende la famille ya président tosolola tosenga bango biso en famille tosenga bango président mariage na famille na bango non na banda longwa c'est un problème ça Koko d'abord naza mbongo ngam na represse écoute na makambo nyonso ikomeli yo vraiment yo moko kokufanda te osali mpenza konzianzine yo mpenza momizongisa malamu c'est très tôt pourquoi Sam akoki nanu kufanda te asala analyse ya makambo nyonso lekilaki ye na mwana mwasi wana ndengi bazalaki ne makambo yasalilaki yo soko mwana mwasi wana nga napekisaka yo uzongelaki sokolandaka munjenzu ya mvyandi neyibi te lukula azalaka kulambela yo bamvyandi oyo ezalaki ake kusombela yo na bato ali wana na petelo kongo alambeli yo munjenzu wana ezotikalaka yo ozongisi ye na ndako na yo sokumbala mibali na presi oyo yo moko oteyama okamata conscience yo kanisi ndenge esekaki wana kasi naza mokolo te sikoyo efale omona ngake nazali na kati ya kanseta nazali na kati ya kankokolo ndenge luyoki yo wana sikona obala te tala pone yo mpenza ita ya mwana mwasi wana ezolobela yo eloko te lelo esoko likambo ikamati yo na butu mwana mwasi wana osekuru nini oya kusala pane yo moi je l'aime comme ça parce que ozalaki d'un temps normal asunolanga na butu te mais qu'est-ce que Sam, nga na préféré te vraiment nga. O préféré te comme on est préfina. Na préféré te. Na sepeli na yete. Yo ko kubala yete. Pourquoi sepeli yete? Ouais, on a jamais mukolo na zali. On a ebisa koko que tout s'est préparé tout qui n'est pas à préfina. Mais koko balukina akoma mkoyo. Tata yo bosa ne mwana. Ita ya mwana mwasi wana yo ibona te angote. Etani ni tata bolingo kiparate. Lelo ikokuta musu sana mipasi ne kutu. To di kambo poko. Mwana mwasi wana akutelima. Oya normal te, oya normal atikanga na butu te akutsa mwasi na kata ndako nanga te. Tata. Nabia yo kana biselo. Na lobby ke na dingite. Yo kana biselo. Na ding mbonga kuuta na famille ngai. Ate kubima na poshi leo me kuuta na famille ngai. Koko yekanga mwana mwasi wana ndenge asali bolingo eza lokola mai bakangela ngo nzela te tala tango kangela ngo nzela eza débordement si fongola ngo nzela eleka bien simaro tika kupesa ngala lisese ni bapesi akobala ye ata ndenge azali ndenge nini you know mon nabia allez le fréci grand frère je me donne n'animé que you vanda ça moi maman papa na no frère Patrice na maman Esther na dingite non tata tala na lubike na dingite simaro tata ko benga oyo baseni mayelo ngala oyo lobila na zuga epa na yo wili mambu kasi bakisa misusu tika va na poto place va na poto kuna tata yoka na ebisa yo omoni bolingwa ezaka mukie na miso
Mais nga na préféré te tata problème ezali topesa bango chance non c'est pas grave c'est pas grave moi je pars koko nga ntiki onga na kei mais on peut soki dans 48 heures koko apesi yo réponse valable T. Je vais faire tout ce que non, yo faut décider la place de la bisoté. Oyebi que la noko na yo, ya za koko na yo, on décider la place de la bisoté. Tike la bisoté décider. On se comprend. Pour poni na nga moi sine bo mesana, ba ba nonyo ko na ngai. C'est ça. Moni na koko tango counting on das. Akante andas ya kulubala ngati tuponi ngala. Yo foi ba no déjà ozaka mal. Chopine owan. Yo poni chopine owan. Tata. Chopine owan ngamu tunaponi na kayo. Ozarano de mal répété na a venu mobimba, na bio déjà ndoki. Simaro. Ah no kango su mama ndoki mama libala ne o ngumi chawa. Simaro. Libéré mama bana na bango. Mnamona mwaswana na itane esa misoku pasi na butu no mwaswana akubandili sika nini azoluba kibaponile muchopile wana kama taka bwana ngamu tunaponile ke sika bakutana kana muchopile wana tata donc kuseka nyoso inaseka kwa français na ngai français na ngamukulu wane fani na bomba français na ngai oboma nini bolo ba français na ngai mukulu wane mwana wana abadu bisanga ba français mamba bolingo bakangela ngonzela ti apesa conseil yebisa ye awo mbalozo kende boye tala boye zala boye esili kasi yebi yakane oya yona pesa conseil non la coxi ajwana ta sa coxi ajwana au mona ye yo di kombe tout fin de moza wana koku ni nani kudu mwana kasine yo nievene yo kuda bali asala yo nana kangere musala asala nana kangere musala ndakangenga musala zata uzana soni te sonya nini ibongo yo nana kangere musala nana kangere musala wakangela musala abe musika na ngata ngaite bana quartier kubana lopangwa coin si lopangwa coin kuna balobaka bayebi baolotana bandoto baomona na butu baomona banyau likola batol baomona nani yo dem ko tala di bumu kola mutamela kibeka alonga di kindo kya mwana ketile mtetone lungwa te kindo kya mwana yenga sonia ni alonga ni di bakobalana kasi na mbongo kuuta pani bakangi mwana yo mama uzate banda ukenda voyage ne yebite voyage ngwa ndenge ne mais fashi bakanga ye za na kasho yo mama uzate muntu boti mwana yo vraiment boye bakangi mwana naza kuyebisa yo na telefone na kuya na kutile lo vraiment uzongawa tubongisa makama mwana tulandela tila compagnie tuyeba iloko nini yo bakangi liye ekasi yaka yo kanisi mwana yo bote na pasi na yo vraiment na libomo yo 9 mois à côté prison pe yo mama obota mwana ufanya yo kimia usa mama moboti te usa na mutema te yo fo yawa ngala yo ende tena na leta kuna na tokea na zone tulandeli makamu puko bakangi mwana tuke na zone kuna tuke na kusaka mbongo mwana na yibaki aba sango ibimi ye fashe mu yibaki mbongo na compagnie Melon. Journée. Mawa. Isa passé na yo. Isa mawa. Suku pesi mukolo. Respectez mukolo yo pesi wa. Et ça n'a jamais na kondima ngote. Boyeba na no moninga na mo sa chef na bino. Donc ngam na yaka na ba cop. Et ça na bongo te bébé. Faut timbisa bango. S'il te plaît. Au moins mission oyo et ça m'a pour la moto na era musala il faut longola que oui aux amours sinanga awa tout le monde a travaillé ça veut dire je suis le boss mais non na sala makambo no sauté baza ba collaborateur nanga et en plus to risque ka vie na biso attention bango base like kanga na travailler qui na bango et bango pe ba yelanga ba mission naza vraiment na besoin de discussion te ami na yo eti na mission oyo azate kasi bokati na ndimi kasi na sani na ndimi nga fona ndia monta likolo est-ce que mutu bocho beta bocho ko yiba mbongo na mbani na ngati ngam na pesi bino jenda ona
On appelle ça bino cop. Bon, si bon, ce que nous pouvons faire, c'est un bon, comme vous dites, ça va les points. Comment on peut faire qu'on a lié? Bon, c'est un bon moment. Dans le contrat, 1 million, 3 millions, 5 millions. Ne me dis pas, ok, tu me connais très bien. Je te connais très bien. Maman, Arma est à bon manga. On a bon manga. C'est ma femme. 0-1. Le plus important, vous voulez bien Matoka. C'est ça. Vous en avez un côté retraité. Tout ce qui est risqué, nous sommes risqués de vivre dans Moussala. Tout le monde vit dans en jeu. Tout le monde qui est en jeu pour la Moussala. On a besoin de l'argent, c'est ça. Le plus important, j'ai compris quoi? Tu as compris que vous avez déclaré bon. Bon, déclarer bébé, toi, au Canada. Zouma, la bébé, on a combo. Tu as besoin de quoi? Attends d'abord. Eh, bah, qu'il m'a dit que tu es content, tu es bit. Eh, moi, je suis comme comment ça soda. Moi, c'est Koulouna, à Koulouna. Moi, c'est soda, à soda. Même le René Kota n'a pas gâté. Un peu de respect. Moi, des arts, il faut lia demi-tour. La lia, on a un massalanga. On massalanga, on a route qui peut vous tenir, on a vite fait caca. On a dit que c'est blague. Donc, princesse devant 36, princesse et devant Mbokolo, princesse devant Zuma, Andimi Kozala la devante, n'a pas bêtise. Parce que je suis là, moi c'est parce qu'elle est ta femme. C'est bon. C'est bon. Mes potes. Bébé. On dit que toi, on a côté. On dit que nous avons habité dans la vie parce que mon côté a bien gagné la vanille, qui est côté na petit corps, côté na zui côté. Non, faut te le caper dans la personne mais être au van. Yo mon oreille ba boîte. Ba boire rayo. C'est bon. Yo n'es pas plus les rois. Moi nous on a soukuna té. Parce que garçon a fâché ko kufa. Boss na bango comme ko benga comme ko déranger musala bango so luki pour na mbongo wana. Donc a comme il dépasser comme stressé na ngamo na bimi na boy na ozo nga sauter. Et puis bien na yo na bien na nga. Et to sera parler to ko tika blo bien so na kuna to tia na na kuna biso. C'est bon. 36 02 Ernest. S'il vous plaît. On a besoin de se maîtriser. Bon, vous voyez bien, dans le moment où bongo, nanga collé que la binote, à travers la binote toujours qui m'a. Ou à ça, moi, c'est bon. Partage en bongo et au salam normal. Ma femme, merci d'abord pour la mission au Pessa Kibiso. Au nom sur le biango et ça à vous all. Bon, Nazo Mbongo, tout pendiango devant tout le monde. Yann a utilisé adage moko oya loba mingi mafuta yango loba liaka motango ça. C'est en moto. C'est ça. OK. C'est bon. 0-1 Zuma. Nous vivons ensemble et nous mourrons ensemble. C'est vrai. Bapé ça conseil na moto oyo azako kende. O nanu akeite. Et ça, on peut se conseil dans moto à se noyer. Alors, se noyer, on peut se conseil. Yo, tout le monde qui va agiter. Conseil va pierre dans moto, va pierre dans moto, dans notre qualité, ce qui va être, qu'on saute. Donc, voilà, conseil ça dans moto à ok. Ah ouais, vous voyez l'usso, enveloppe, il y a présentation. Ngaïté. Maman te forcé ki oya nango ndengo tambolaki nzamba la biso molonga ni na yo kombo nena ni fâché na la ba parents nanga fâché pas sepel na yo ayi ko la présentation na ye si est tombé dans de bonnes mains olandi lokolo ya malamu papa malamu mama malamu et surtout du lokolo ya mama okutana na moto alingi yo à se présenter ba parents c'est une grâce et ça na baninga lokola bino sabota ki 4 et pas ba parents saboti 4 et puis charge nyonso bana na ezonga pa ba parents ko bela malade ko lia nyonso non et ça grâce mama lokolo ya mama odi les 5 trop. Mais tous les ici, on peut kende ko pesa bango, il y a des factures. Donc là le mozo ça là va et vient, ya moyo ko pesa bango. Famille ya mobile na yo. Ceux qui ba oya ko discuter ba ya avant les jours J. Mais ceux qui ba y kaka les mêmes jours, c'est que tout est adopté. Et là, on peut discuter ça, t'es chérie. Mais là, on y a ce sengi, tu l'équicité, donc tu exagéré.
tosengi eloko nyonso na ndenge ezalaka neti kote ya nzungu bakodiskute nini mpo nasengi nzungu moko yo ndo lobi mosu bokotinda boboyi non $1000 eleki ebele dimine non 500 ele mais na te na lobi te ya yo bana bokodiskute bongo ya yo na lobi te donc c'est ce que nangaki napesa yo devant ndeko na yo yo pe il faut landa lokolo ya na yo parce que komona yo déjà oyebi te ke papa aza jeune pour jeune nasi nayamba telefone mpo na yo oyebi yango te moto yango soki oyebi ye nayebi te alobi maître Bernard Mantsueka Kiabala yaya camarade na yo ah voilà si abenganga déjà atuni papa est-ce que mwana na yo mpo déjà tokataka nakataka na telefone nga nakolinga nayamba telefone abongo te fo moto aya komona na ye moko nde nabokoli bana nanga chéri en tout cas mabe eza te ebongo ya yo te mosusu tokolekisa ndelo yobela mingi na bobebe osalaka boye nazolaka libanda na hôpital nga wana makolongo na se kosambela yo facture na yo mama azalaka azolakati na pasolisani nakotala fati Moi, franchement... Non, avant de c'est l'eau. Et ça, on peut dans soi bien qui Aïe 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 aïe, il connaît rien. Ah c'est ça. Oh, il y a un gars qui a un peu de choses. Ouane mi yembe. Tala, il look moko nazaki atonné. Étonnement. L'étonnement. Na imisio. Iyenga isika ngana fandina isika ya fandila ki. Nazo taka iyenga. Biloko nyoso. Asodia. Tous les ngou ezaki wana iyenga kama tipe asali 4 retours masanga nyoso ezaki wana ngou nyoso ameli c'est vrai bon moni nga zaki pam ti akoma ni niveau aya ya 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 aya ya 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 dikolele ya Yo zo zeka yo yo mo bage pa boye ko bila jola toke ka zo zeka Coco c'est déjà Coco vraiment Coco ngai ma préférée ngai tangu susu mbali le yibisa pindi liboso na koluba na ndibdi msangai puisque oyi salami na yiba kite nzoko zali na famille batu minene tata ne yazali mutu neni mama ne yazali mutu neni oza na famille moko ezali célèbre batu batombwa ma don nzamba pambole bino batu basepeli makasi vraiment ngai nazalaka kuboye tata boya libala kaka mwiya ka na jimi sangai uzango kuyiba ngana kustombile bino boko kuswa dengi balani dibala ne bino isuka na misu ya bakite oyibi tangu bala na kabuli omoni batoyi bayaki bamelaki balie bakenda ki mene tikali ya bino tangu tikali bino bibali oyi bino lokumona kana kati ya tangu ne bino bato wana bakuyiba yango ti yango loko moko na kusenga leo mama na dibala soumission ezali ki muumbu te mobadi quel que soit azali na pas difficulté quel que soit yo moso leki yena buzui liboso ya mobadi zala mosi yeba ko mikitsa yeba ko solula ko kanisa te ki mesansité ne yo nde yango tangu mususu kuzala ke kupona kupesa yo valeur non
or que sokolo ozali na complicité ata mobali azalaki esika moko alingaka asala mabe soki atali te mwasi na ngai indiri aza komona ngai okomona kotambola nzambe akopambola po esika oyo kimi ezali nde esika nzambe apambola esika kimi ezali te nzambe akotikalaka kopambola esika wana te ngai natalaki sipe physique neo aspect physique. Aspect physique. Super physique. Au moni tangu, ozo talaka mutu mususu na lulenga zaneni. Tangu mususu kupese ye validité. C'est ça. Ok. Ya ngale yuki, nasa yuka kaya ngoyo. Ilako mutu ya atuba kufilaka. Oh, Yasuaye, mama, kutiango kati nange. Alumi nanga, nasoke wanite. Alumi nanga, natie paneo. Akanguringa. Nakoma kudi. Jejelele. Nakoma kuzinga ye mana mama bisika nyonza. Koma kuzinga yo jejelele o jejelele o. Oh, le cigagnas, oh, puis là, il me touille. Il m'a dit que la canon. Bon. Et Zambie, Ati. Moi, je me rends dans la piste. Irène Bazola, Azaki, voilà. Non, vraiment, c'est très focastique. En tout cas, vous avez la bien. Hein? Fina. Vous avez bien dit que là, papa, on a un vaccin sauté. Mais robe et mariage, baladaka une seule fois dans la vie. Ils ont un balai de Bosani. Là, c'est le mais Nana la séduise double nationalité. Abi papa c'est appoli si pourtant papa. Si yo comment kenda au fait il pas Nana la séduise. Va faire au petit kala qui n'a fait son nom. Na qui na ngo nyoto na yaki na ngo. Bomoni ba na quartier. Sam. Na yaki monta la bana quartier. Bana quartier to wedo mendis to binde balu bana tata na benga ba munyoso na bisi ba bere na ogi maluba kanini ni maluba kanga sepela tata nga maluba kanini kasio ene ezo sole kaka mwane yeyo mwana foko maluba kanini te ni maluba kayo ebite omoyo ebi komo ba benga kao donc ya pona ba benga kanini oh tata komo ni maluba lisusu komo ni oh bokilo azali awa oh iyenga na otolo banongo ka mikolo o bambenga kopo na kota na ndako bambenga kopo nani ngai ngande vilema tata gaso ko diongo sure yenga tozali awa bakwela ayazali boy bisambianzi ne bisote donc yango mona pesa ibango ba meli déjà donc déjà mikolo ba otike mo l'aise ba otike nanya tika batiko à l'aise oza pe mutu okobi mo pe na ko leki o leki ba l'aise yo lika so leki ba lobby ozo ki ba lobby non leo lokula za kuzwa ka vida yesi yeti et c'est pour ça moni azotika na kaka bongo Kemba azotika na kaka bongo nzama osena iza soninde moi izalite sikoyo ala zulu bila yo boye tulongwa ipai tuza kufanda liboso tulongwa kuna po tukimi c'est là où il y a un kangana biso tu yebi logote biso ba innocent yangani tu change ndako donc ba sali biso lokola transition ba sali biso transition tu lungwe pa tu sa kuvanda wana tu kimi na biso makama leta lokola bakanga mwana tu limite tu change ndako sikoyo pe na minute oyo pe makambo za watu sikoyo tu sana yi yango wana sikoyo même soki bozo kutindela biso loko botindela na adresse wana te tu change pa akilaki na ba kongoti iza pasi na moto yo au teke moto aza ko souffrir na bana ngai moko papa na ngana tumbuka pamba te na tumbuka na tina ngai tata nzambe ibutu kala naza ko loba na joe ko potse makambo na kombo na gabe tuza ko tala makambo mwane tuza ko tala makambo ko swana wezati na moni pasi nzela lumbaka kuna na mwini na kula nyoza ko lumbaka kuna lumbaka mwini ntile mundrizi pasi o ngana moni tuna matshoni muta yebi kuna pasi bisto mona kapako pambo yo pambo kana kutiki na charge oui je peux le faire je tata makambo pesa bambana mbote mbami tata uyebi makambo lekete na yo buyi keba kubeta na mutu lisolo te tu changer place tu komi yawa
kanga monoko kanga bumba secret bumba secret Vous la gagne prison, moi, tout ça la même autrement, tout tombe, même moi c'est bon, tout bim ça. Et ça vous senga mon bon, vous senga. Tout que nous senga ndebu limbi c'est que fou comme il a non, bateau yo, la compagnie one. Petu kama ti uzongisa combien mbongi beli boko ngai pauvre malheureux boli musala isila ngakala tala famille ndeto sala boli motema mashota zana bongo tenga to sala boy le facha bimi bana yo tete ko ti prison vande o vande o yesi mko yo bimi prison mama ko ti prison o vande o yesi mko maintenir maya maintenir ko ti prison avane bana prison ngape yesi mko ngape na kena ko ti prison facha bimi to sala batu ko ya Ils ont bon. Moi, na soke. Yo mutoko. Naza sina lobaki ebele na moto. Mateya to pe conseil esilaka te. Mosala nanga mama ezaka monoko na ngai ekokanga mate fo elobaka kaka. Il faut bakisaka kaka likolo ya maloba. Naza sire omonaka mama Lili Besa ndenge avanda na libala na ekimia. Na papa Oscar Bokolomba na Belgique. Na tikala koyoka teke ekendaki ezongaki. C'est-à-dire quoi? Moi ça libala il faut zana limemia. Zana limemia pe boto c'est pas molonga ni na yo. Soki mobala za likolo, yo mi kitisa na se. Mi do mabolongo na o ekitande na se. Tika mobala mata. Kotala ka mobile na miso tozo ganga e gau yo mobile yo kola sanga nini yo mobile soka zo loba mama yo koma emimi zwa lolemu na yo zongisa na kati ya monoko zwa mbanga kanga zala mwasa botosi na babokilo na basemeki tosa bango semeki ye seka semeki nanga boni fufu yango na lambaki eza lezaki fufu mobali na yo mwana nga ko bomba kate na yebisio semeki bataki na longite na libumu bokilo bataki na libumu bokilo yebo sopa biloko likola mesa ya komela bimisa transport ma linga kutu mobali na yo tanga ko ya kutu eloko te nini biloko ke wapi mbo na tikaki te basemeki bayaki awa batela basemeki zana motosi limemi ya libala mama ok bota bana mibali bakola kate bazaka toujours bébé papa na bino nenga zawana bébé nanga ya liboso bino kutu bana nga te yende mwana nga liboso kanda so boswa na mobali mama soki bapaya ba yesala sambla seka solisa mobali soki mopaya kei wando bisete papa tozolo bana te et puis na chambre kande kenda kati na chambre te mwana ngai toli na zo pesa yo po kende musika lobino ka teke kwatulu yo wana na bisaka babengani ngai baboyo pona nini opona lobaki opona sosolaki wana ngate awa oza sous la place teo kokende na yo mbetu na ona zo tumba na ngai et puis chambre wana ezokoma magasin donc ko raisonnaka kutu lisusu te okei libela oza susu ya ngai te libala eza elenge eza sucre libala ebandi lelo te banda na jardin d'Eden mwasi azaka toujours mbili na mobali na etala Adam na Eve asali mabe Adam akangami na Eve babengani bango na jardin d'Eden nzambe babengani bango Eve abi enatika mobali nanga kende ye moko nga nakende wapi na gauche jamais mbili na mobali na eti suka yango nde nalingi yo na mobali bozala boye bokomi eloko moko nga nakobakisela yo mingi te mama alobi une bonne partie libala ezaka bitumba ya pa euti oyi kokota na bango bazalaki na ye batikaki video okoti bakolinga badongola yo ezaka bitumba nzambe nde mutu akangaka nyonso akomisi yango moto moko iloba mama asukisi esuka soki kaka oyebi principe ya libala te nde libala ekokima yo bato bayaki awa te mobali ayaki apresente bandeko nde mosusu tosali barelation kaka balfred ombuta toyebani kaka awa
famille mololo toyebani kaka awa bafosi toyebani kaka awa kaka papa ngai moi je suis papa moi je viens de papa de bien toyebani bango awa yeba nyonso ebrillaka eza ordre moto nyonso asekisi yo kokanisa teke alingi nga kosepela na mini nyonso emi na libanda te linga nzambe atondisa ona sagesse na intelligence liberaka soki otali bible bande nango ti suka makambo ya kolia nde ezoregne kolia kaka na kolia ada na eve kolia kaye na abel balie jacob baye donc otali histoire nio balandaka yesu 5000 personnes ça kokonte afulukisi mapa na bambisi efulukisani kozwa mbongo ya bafuta ya frère ya kimbuta baki kozwa Thomson tala fongola fongo zwa mbongo Thomson eske Thomson ana babonga kango elekaka na moto yesu aza kotoyo na Thomson eleki na moto ngala ngobali eliame na kuanga pandeka za koteya oyoki bible elobeli makambo ya kolia mapa ekweba mapa ya minene kweya na baka sa baka dese kweya na mateka banzeli balambi na likolo nzambe akweyisa na se bon na mabundu oyoki Israël alia biloko euta na likolo c'est pour te dire que basemeki soki bayende mama alobi libumu kaka libere tike esili oyo nyonso bakoloba ekozwaka yo te soki kaka deja oservir bango nzambe atie loboko tosambo ezanga yo te na osukisa wana pour te dire que eza kaka nzambe kaka moto asungaka danger koyo koya na butu soki osambelaki na yo nzambe aoyeba ndenge ya koepargne yo tosambo kaka bato ya balabala bokilo abima ndoki te kobimisa bokilo ndoki te ndoki bakimaka ye te me bazalaka na ye soki okoti oza kointercede bakimaka ndoki te nazoyebisa yo ke nzambe nde aza fin de fin makambo tu songa na mama tovandi boye ngai ezala ya mosusu nazonimba mama be papa tosambele maman molende celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur bible nde elobi yo fo ozala bonne femme parmi babonne femme yo fo ozala na kati epuis mwasi nde moto atongaka maso ya malonga ezaka mwa mibali te ezaka mwasi yo nde soki ofungoli baporte nde okotisi mabe na ndako me ntango yo ozokanga ekuke bwa mabe kokota te ata mopepe yango euti wapi ekobanda boni mama nzambe kaka nzambe yo kana yo nana komi na fiancé te chéri bazomona yo te kaka boye kaka priska nanga kaka boye akokende kaka oyo asimbaki na liboko tamboka esomba petrole nani 19h priska na ngai tala papa aza nano jeune pour jeune tout jeune papa nana komi mobange te ndenge tozokanisila omoni mama atindi yo petrole bazoteka yango na shaba na se me yo okomi ata petrole kaka boye nguba kaka boye ata mapa kaka fo kende kobaluka eza na kwawa me fo baluka kaka toyebi te landaka mpe conseil toyopesa ndeko na yo eteya yo landi mawaranga yo notoranga abele abamba putulu ya bamba kana ko di shege demo ndesi kama wombo kadusoni kina kwe mam mama dani no ota dani nini una yo oyo kuzana mayele mingi tuzana kana okizengi falo yeba makamba za kuleka na kuna
Fâche na mote ngufungule mama. Fâche mwana fungule. Mama disika duwombo kudufungule fâche. Fâche za kubela. Alo biso kika continue kuvuanda kuna. Akomediembi kasinga na kingo. Amitenga shinga afashe. Afashe kafua mwana mubakala. Mwana ya mubali. Mwana ya mubali. Mama takolele mingi tokolele za solution te. Mama bika lela kolele za solution te mama. Ayokutema pasi tata nzama. Ye ileke akibuyi. Buye ileke akibuyi zana mayele koka tebakanga na bagota. Fâche papa na yeye wesi kumuivi fâche wewe kujibi na mbongo zingani zikompani oyibi bongo batu wa kompani nenga nini fâche kanda kadi fâche ndizi kadi wombo kadi soni kina fâche kata bilanga wane kubima pekobie tata baba ngasitso ngana mboka tepo kuna mwana yoketa mwana ndoti okome mbaya kata mbila mkati mbila kadi desa mimi fâche ukuteka fina mimi badesa mimi kugonga tata ndinga le trop ayo bebe na trop ayo bebe no misu mama yibi na simana yo jakete tata na manchon boninga koba makasi boninga banga ngeni bele bimi makasi bazobi mabima bango mbale pamba pamba mama na yeli makambo bane ayeli makambo mwana kubaki sina kama makambo mususu na mutute uyako trouble ngade dibera maladi mantu yoke ingangana kadi sana makambo maladi mantu tata na yaza la kapua yaza la makambo lengi tazaka lo zoba kaka nukula yo ngwa bota ya bota ya mantu mama ya bota ya dibaya fâche je sikutumboka tu ya kuta mantu ni maboti na kaka mama na je to vérité na je banandika mutu na ngeza normal ko zo mboka sikote yeso baba chozo esko yeba ke macho bazaleki ha ulingo kabula biso na yebi ke macho na zama ulingo vambisa biso to vamba na pona yo oni boyo ko buibu zoba bo vena vamba na manchoni vena vamba ibo kawana na bino bandaka bibi sebona tata nazala kaneloko te tata ni mutu wesala kate tata ni mipesa na nkwiti papa ni mipesa na buzoba nditi kadibombwe emanchoni makambo nditi kadibombo kaditoni kinapwe wana makambo wana manchoni komintata lete kanda kudisheke damu ngana tanga leta mo manchoni bina kominkanda kudisheke damu ndisi kazi wombo atebile ndisi kazi wombo kadishoni kinapwe apia te pwe na zimu kana manchoni pesa ngana pesa tata na koda kisoya Mamfuti mama sio kokota mindako kozala kindoko. Mfuti mate. Kwa buti kindoko neza makasi mingi. Kindoko neza mfuti mate. Za shuru mwani makama ngate na shuru makama shuru banzima ngate. L'essentiel. Et tu sais, chérie, au moins les mamans bouclées dans cette salle. Maman darling. Et au lieu de c'est ma toute première fois dans mon maman nanga à se déchaîner dans la salle. C'est une question on est là dans la bourse. Est-ce que la famille n'a pas sort rien? Maman darling déjà pas dit ça. C'est la première fille là-bas là. Mais elle a raison. Mais pas jusque-là, pas jusque-là. Ah, m'a dit Tina, Kitty. Tina. Tina, c'est qu'elle m'a cassé les allées. Coco Souliata. Oh non. Mais franchement, c'était génial pour moi. Mais nous connaissons Alia qui chérie, je te dis. Oncle non qui n'a saumon azi mon papa pas ni c'est qui on a ba gounies oncle na les casions attends aliango assisson avec 4 tours en plus Amélie Scott Amélie Prémisse Amélie Turbo Amélie Castel toi tu vois oh yo paye on va contrôler na oncle na non attends yo le baka oncle na. Et dans votre famille, il y avait un gars, c'était qui? C'est Daniel Makousou. Ah, ma fille. Mais attends, c'est que dans chaque famille, mais oncle, il a exagéré qui, franchement. Ma famille a exagéré, je te dis. Donc, il avait vraiment exagéré. Elle a dit carrément tout,
masanga zwi gunyoso après ça simbi ko bina alina suka to ba bina comme ba 4 5 heures wana après suka ça bilo a bio emporter. OK, c'est pas ça le problème, ils a fait baya quand ils ont bien sa fête mais problème ils a majeur ils a que ba cadeau nyo sur la pesaki. Biso ouais, les maisons pour maman, bon, fait pas ça là, je ne sais pas. Alors ça ba cadeau nyo sur la pesaki. On a déjà un confort, mais tu dois. On a un salon où je crois où ils a mieux que au Wana. Tu fais ça. Maman a bien non? Oui, parce que la petite mission est comme déjà. Soit tu fais maman a bien au salon, la check cadeau. Tu fais si coco na biso en salle à manger. Tu fais si coco salle à manger. Parce que pour la enveloppe. Ils n'ont pas appareil? Oui, ils n'ont pas appareil, mais il avant tout ce cadeau de fond. Avant tout fond, l'enveloppe, nous avons un pasteur à assemblée. En fait, c'est bien déjà pasteur Timothée qui tengue et assemblée à CJ. Il y a CJ. Avant qu'il ne donne pas de problème, le jour quand tu bengaye, pour tout ce cadeau de monsieur pareil, il y a assemblée. Mon chéri, tu as la salle. Tango qui n'a pas changé. Tango bimi banana na Erika bonga bengi na vidéo. Ah oui mon pote, ouais mon pote. La vie. Obi la mena yu. Aba kabungu. Kabungu et tous les codes d'Amboka 01. C'est un ami a aidé na makasi na mariage na nga. Vraiment. Tu sais nga orphelin de père de mère. Famille pe batalela nga. Alors pour na bala yo, ça demande de fortune et surtout le bénin papa. Lui, papa m'a souvent tellement bas dans la famille, la mieux fois piqué. Lui, bah c'est nakiana. Alors, Eric Abongo m'a aidé. Surtout les vieux, je sais qu'il sale. Papa na Julia. T'es au monde bah Julia. Bazaba na mon beso ba vani, il faut pas payer ça. Nzambe merci pour votre beauté na papa le voit bah je sais qu'il sale. Le vieux tini na ma code na qui na Western Union pour nous voir on y va boyo pesa na mon ba il est qui? Mais bah vieux on a soki yo au boti moi na no liboso jeté vraiment alors au boti ami baye et parce que non non na mongo na bordé tout wa papa ndi lambe na lambe lo nini fufu mama fashion money mokili pa izalaka moni mokili ndenge izalaka tanta chuk suka pati de tizama pati de bimi prison na moni ka ko atrio majete mama yebe ndi saksakol misicho akala wana oya zaiko wana wana zo benga ngo zaiko beso solisi moyo kwa litabe moyo kwa mbuta machakado moyo kwa suka lenga yesa nkapante minene ate maka fâché changer comportement dans nengo bimeli vraiment na tête ya prison kabela lobaki na kotika yo boye te ntango obima na prison kokofanda boye te fo osala nde nakamataki parce que nous avons mabaya na seko boya mema biloko abantu boye banda kutinda nyoto maya macheni basi pusa pa fata sangoni telema na nufashe telema na zaya kulemba ko papa yebi loko asa mobali faut kupesa ye vie bana bina pusa mona ne fata zo mona sou bien te je est sincère bina la koya simba na pusa La voirie. Oui, écoutez ça, mon cœur. La voirie. Mais ça, non, ça là, tout le cas, il faut se pourtant vous quelle là où ça a facilité. La Chamu tukana yowana, chamu tukana. Ngana kuko tika mwana sana ndengwana te. Fona pesa mwana musala. Apimi na prison kama ti upesi ya musala. Akenda na ngoli kusu musala onde ya kusu papa. Donc ngana sondeli yo kusu wana. Soki tulongwe awa tubimi ngana yo na barabara. Oh sala ukei na barabara kutania tu zongi na tala. Wacha mtema mate oko cheme mwana mtukati yepo jambo ngafati. Oko cheme ngafati kuchu teba tubazolo kavia fati. Donc il faut mettre des tours là. Tata yema ko gérant. Papa.
Nina ibana mutuka na nga natikaki kuna na ndako na biloko nyonso nayebi te eza wapi nazomona te elombo akamata mutuka wana akamata chauffeur ademara mutuka ngana lubapo ya kamata asimba ngana nzoto na ilamba fasha asumba iloko te mutuka oyo papa nga mutu na ye nango nalingi naboyela na ye fungola boni akamata atindikanga na nzoto yo ozalaki makasi mingi na mboka bato babangani bapesa okombo na ndeke luka soko otomboki opumbu obambi moto na mabele mpona kobamba bwatsa pasi bandaliale baposa ya koluba boye te makambo yo mpona ino azwa biloko na nga nyonso atelena balutu iloko na bali te amema biloko ya ngai nana tosalaki communauté de bien ata kutu qualifina utoisa tukendaka fami tuliaka tumemaka atala butei moko masa akamata nyonso akenda luba na ye balobi papa komeka te soki omeke osimbenga nakosimba yo na nzoto tukusimbisa bino ntango nalobilaka yo fashe mokili bakendaka nango malembe fashe etala vi na yo mesobo oyo vraiment motema aki kobimisa makambo nyonso akamati papa tika sam elinga bandolinga même équipe wana football Barcelone mais lokwa ye agafa nalinga su eta natala ata match yango te sonaki yo Barcelone obeta tant nakota na bino amasami tout oncle na point wana obetaka dab na jeu de 6 wana na point naoleka na voiture obiki bazalima lomba koto ezalaka ndenge wana tata koto mundeli ndombi ozali awa ka mundeli ndombi komokala wana olinga yango mokati opesi bango bamasa na yo oyo obeta badame na point boni bino na bien kini ezali ouais je vais bien bon yo ngape ça va Koko mboti kibaka ça tombe bien mon chou na ngola kutu mboti koko ba mipesa bandete mboti koko maman ça tombe bien na bano le cas mais na qui pour la pesa bino nouvelle quand tu n'étais pas là on est tombé dans solo on commence à solo mobile le temps que le pote en est sabine ma belle fille ndini nani moi c'est néo ma belle Préfina, ma préfina. Oui, elle est bien, elle est bien. Et le rotani comme on a eu, Dieu merci, c'est lui qui trouve une bonne femme, trouve le bonheur. Préfina, Sungai. Allô? Allô? Mbot, Iza Nanyo. Hein? Ebimi Akoni. Ebimi Ekoni. C'est ça, oui. Ebimi Akoni. Anita Fundei. Naza ko tuna ko wana ndako. Zila tazo solo kama masolo moko komisana na kusala yo la pele hein. Rappel. Grand-père. Azali on exasa masantali mbuku. Shakira. Zila kasito silisana no kusolo na ko kubongo. Tukubeta masolo ye totonga masantali mbuku. Merci. Et à toutes les ciao. Coco, comme je te disais. Ma Katina Ngana. Fini les gars, non, on a fini. Après, ça va plus ça. Katani. Préfina Bengingai, Abisinga, parce que toi, nous, ça, les gars, on peut y démarche à Moussala, mais la boya pour Ebisaï. Préfina m'a appelé, il m'a dit que il y a un boyer, si qu'on place à Zawana. Engagé entre les Zawana, Zobana Moussala,
mosala ozobanda eza vraiment place ya bien et matricule numéro matricule na yo mpe ebimi yo engagé à vie oza bobanda ozwa salaire mo na banque prépare-toi oyeba ndenge okobanda osala na Jésus omoni ngai nde naza déjà na bali alors nde na bali fo nasala naconstruire foyer na ngai e natala avenir na ngai na bana oyo na obota ngam na bana osunga ndako mais Dieu a fait grâce oncle nazwi mosala alors yo nde obanda osoccupe na koko parce que nga mpe nakomi na Jésus merci mais je veux te dire félicitations oyibi kinzambe asungi yo uza na mwasi oyibi kuzala na mwasi moko azali na makanisi na kati ya ndako ya libala ezalaka lipamboli noko neyo ndenge aza boyi nani asala te na vi esaleli ni ye liboso yango oyo koko eloko oyo na omartele noko eyenga omartele akobeta sete noko eyenga il faut changer costume. Il faut changer caractère. Alors, yo changer. Musala et banana 8h et si la rana 16h. Alors il faut que nous avons là là. C'est ça. Non pas dans la musée famille na ba sali loko na so yo kisinga so ni là vraiment. Na kula musée penza. Au moins ni loko yu ma belle-fille a sali na famille ni. Naïvité. Tata, oyebi bando bandaki ozotanga ka koma ma préfina mais olinga ki était yo osepela ina était omoni na vie ata omoni mutu aza na défaut soki alinga na mobali na ye encourager couple wana bazaka ndenge wana omoni lo préfina sali pona nga chapenga musala na ko sepela te na émotionné afuti ngande makambo na lobela ki pona libala na ye vous comprenez yebisa ye na pese merci ozo uta na kati ya motema na ngai merci et na bana musala premier salaire na nga kaka apôtre do mafuta azwi ndambo oyo etikala abengi suba na quartier oula boya yo kanga na kende na bengi bana quartier boya bozwa bomela lisusu po ngai na oza suti Sinzamba sunga na ozwa ndako. Sko tanga otikala ye moko bana ya quartier ba protéger kai. Bo mingi bana quartier ba bomela indi mutu. Bonga na ozala te. Ba bomela. Ba bomela. Oh tata. Koni mutu ngana futa miko nyoto ba bomela mutu. Yenga pourquoi soko atatu bandi bien. Suka na ngofu. Na linga tata yo na futa moni abi atiki ba to beta dame. Ndela yakana nyoto desa ba bomela mutu. Yenga. Oyibi na d'abord yo faut avoir conscience ni hein nga bandi ya osala na lariti oyo mwasi ni ya asali nga mapele fina ngai ezalaki na ngo kaka kuzanga conscience puisque lelo tangu na fandi na mateyo nga na za kuluka katangu nyonso na mukiri mutu mususu défaut ikoki kuzala ya nzoto boite défaut moko physique boite mais mutu akoki pe kuzala na défaut moko spirituel mutu pe akoki kuzala na défaut moko apparent mutu mususu pe akoki kuzala na défaut moko habillement nyosu za sexy video là on yo ki gros mo habillement moi les sexy alors Sam merci Longonia non de rien yenga futu bonela ouais tangu kama tisale ubosa naka ndambu ya makambo ya Nzambe te moko na zombi moko na zombi eza très important yesoko muto yi soko batulo bayi bakambo te moko na zombi efungulilaka mutu banzila Nzambe akoki Nzambe azwaka pe mutu akoki ko eparigner na likambo moko yo yibite mais soko yo kama tikaka mbongo kumina na kumina kaka kumina kana kumina ka lobi bandi musala lobi tangu musala wana bakuluba ke ozali suspect kuzonga ukuluba nini tata sala kibu tata yibat innocent na lo baté bato quartier ne ba comprendre abeti sou moi ne plan
On comprend? On comprend, on regarde, on a bêti moi en plan. Mais on a expliqué, on a bêti en plan parce que on a ça moi na hier, puis on ne peut pas Yenga. Nala bêti plan. Te ba lo ba so ngani zeke bu musale baby na songi ce soir. Après. Ba lo ba ko bêti tout plan. Maman, si qu'elle a un abonné bien qu'il y a un la bâtisse, il a supporté une salade. Ah, voilà, ma maman n'a bien de ce qu'il y a sur la. Maman, l'équipe de Missanan, il a reçu pour les Bobi Missanan, no biloko. Il souffle le coup de Yarolo Bézan a été. On est beau, ça l'a appris. Yabu biloko nange bima. Biloko nange bima. Nini wana? Atu ezali. Eza fufune. Mama, ba kamasi balie biloko lobaki otikela nga biloko. Si osenge yo no tikite. Nanyale. Base oyo monika kulubate. Nanyale. Matoni. Yai. Tabo na chela ki mwana biloko na chele na bole fufu munene. Na kamata na cheto msoni nanga hayi. Balambe tena ndengele. Ngate munina lobi. Oyo lobi yo. Bui. Fashanya ngai ti. Ngai pesa ya bien te pona ba mi ba. Nani ya bisu? Je te fais un mouton outil prison ngai j'ai des conseils. Ngai na kolanda yote. Ngai na kolanda yote na kolanda ka Matoni pasenge wudi yeyi. Oza yeyi la ndenge oza wana. Nazo to loba na yo. Obande na soba muto ya sana mageni. Oza kolanda maloba ne pona ni. Nani sala na. Bui. Donc vous êtes sans pitié, pourquoi? Mais pourquoi vous se moquez dans la cour comme boy? Papa, vraiment. Olia na tena tu ni Matoni boni muda. Mais ka suku kana ni na ngati na mi suku ba Matoni mtaye bui. Mais mtaye fufu na ngai. Wana mina ngati. Papa, kati zila na bila luga ya makamu. Ngai na kati kaka fufu na kati kaka kota mutu. Ya to muso yoje na ngai na. Mtaye fufu ngani kuti ngoi. Alo beni na mfute mwana wa beni na mfute. Kwanza kumvutira nga bwana pona nini biloko ndacheto tuje kutotundia mashi kwa no bwana mina na miso nakati balunga utamfute yo kanye mechubi mishika baye bakebisha batutondia kia na bimisi yo bimisi na bimisi utabambana ka vraiment lelo ya bubino ko mosanga po moi fufunga apa fufana ana place mso kozela fufu papa bika boyo ki mawatani olia ko no ba mingi te papa pema. Ne kutongo la fufu nazosala mbangu mapapa kuleile tete nazala mandoki mituma na peba. Mais chérie, depuis le bout de cette vie, il fallait tout vraiment aussi. Comment mon question? Il y a son beaucoup de siko na kusukipe na yo mando sana ndako fali mo musala zala ko ida aida ko misala na Kofina bon yo ni woluka mwana musala ou bien mwana musala so eza yo mutoko luka. Je te permets parce que tu es une femme, la mère de cette maison.
kotikela ngaka charge nyonso te loko ozokota se plonger dans le monde ya business, je vais t'encourager. Mais yo nde moto oyeba mwana mosala nini oluka oyo akoremplace na ndako aremplace valablement. C'est-à-dire que tu cherches, peut-être soit à moi, sur même mobile, si ça demande l'argent, tu viens chez moi, tu m'aides. Tu vois, je compte. Nous sommes déjà payés dans 2 jours, je vous dis. Dans 2 jours? Oui. Moi, je serais incapable de faire ça. Mais voiture est ça. Nous sommes camarades, mais société, oh, il y a camarades, nous sommes Profina, moi je veux que pas dans mon coup. Je viens dire que tu es la maîtresse de la maison. Mais je passe ces temps-là. Tu comprends que je passe ces temps-là? Bon, je vais te donner un peu son numéro. Il y a Chérie, fais ça pour moi s'il te plaît. Mais moi égale vous, égale toi, non? C'est pas ça. C'est pas ça. Moi je passe ce temps-là. Pardon. Non, ça non, maman, mais ça les autres tout. Toi, occupe-toi de la maison, on a s'occuper de maman. On ça là pour un foyer, une chose stable, chérie. Tu me donnes de travail à la fois, s'il te plaît. Tu veux quoi? N'a bien avant? Oui. C'est quoi? N'a passé au soir, n'a pas. Pour ma qualité, à mon âme, ça là, moi tu ne connais pas. Il faut ça la boue, il faut ça la boue, n'est-ce pas? Mawaranga yo, mawaranga yo. Fâché. Yo, Namuka, fâché. Vraiment, Moubali Moubimba, fâché, vraiment, Moubali Moubimba. Hein? On me kenzi qui n'a quitté pour Moussala Mouluka, on n'est Tala yo, tala nengo mi komeli vraiment. Ata bavon Marie Angwa, tala ki souki bele. Bon, ye vraiment tala nengo komi, tala yo. Là où tango là. 1000 poses, 1000 mouvements. Tala yo mouvement mususu sali yango. Oyo ngana yo tala. Na ngana na kangi selfie pour monde. Ngata la age na sana ngome. Tala selfie ndengi na bimi. Lokola ngai mwana mkeyo mkolo. Tala selfie. Ya bisu mi bali. Mais quand est-ce qu'il y a eu oh, il y a un salon qui a été fait. On les a pêchés. Mon Dieu, mon diable, Nzambi Nangai. Oh, qui nous quitte. Man, comment t'as mis les francs? À partir de l'eau, qui est au catastrophe qui n'a eu oh, balungu la bavon Marie na yo, balungu liangu, na mono boité. So il y a le souk yo, ah on d'accord yo, au côté à côté. Net, na lobby, na d'accord yo. Ou kati suki oyo te okukota awa te lotala ta naza posana sola na mbrostet lotala ta nabi naza posana sola na mbrostet ya sunda leader à Liège nazwa crédit papa nini nazwa crédit 1 minute wana nabenga nini Belgique zobenga Belgique balokela yo moto ayeba yo biloko ukamati na age na yo jeune garçon boy ukamati soki otondisi boy on dirait monsieur Franklin oya dollar mais ukamati soki otondisi boy yo jeune garçon omitiki na yo boy bado uta prison na prison kuna quoi faire azali ekoli na prison siko ngata ngazali na lobi ya 1000 francs oyo natikeli yo 1000 francs oyo kata soki kata mite azokata mena senyo crédit pas question kota wa te
Attends, on a besoin de soutien. Parce que cette parcelle n'est pas à vendre ni à louer. Ils ont loué un engaï. Pas question. D'accord, monsieur Franklin? On va fâcher, monsieur Franklin. Ne dépend pas na bolamu yozosala pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te bolingo eza yo yesu. kasi ngai mokolo nini nakobatela yo utato banda kosengai